Bienvenue bandeko na chaîne Nabiso anglais facile topé lingala to English. Lelo toye kola elo babengi name. Name yangwana combo na lingala topé nom en français. So combo na anglais ezali name. Maintenant, toza na oto bengaka nom de famille, poste-nom et puis prénom. Na anglais eza ndenge nini? Na anglais toza na système oto bengaka first, middle, et puis last. Topé toroloba, kombo liboso, kombo katikati, kombo suka. So, first name. First name, yangwana prénom. Awa, toza na oyo babengaka middle. Yangwana oyo biso tobengaka poste-nom. Middle name, poste-nom. Et puis toza na last name. Yangwana tobengaka simplement nom topé nom de famille. So, et par la biso tobandaka na par exemple soto ken avec école babandaka biso na nom, poste-nom et puis prénom. Et par la bango babandaka na first name, middle name, last name. First name. Parce que bon, dit first est là qui est premier. Donc, first name. Comme bois liboso. Yangwana, na français, et ça prénom. Middle name. Yangwana des poste-nom. Et puis, last name. Yangwana des nom de famille. Siko. Po batu na kombo na yo nani? Ou bien ngotu na mutu kombo na nani? Na anglais ezali what is your name? What is your name? Kombo na yo eza tope ezali nani? What is your name? What is your name? Kombo na yo eza nani? Tope kombo na yo ezali nani? Répétez na ngai. What is your name? What is your name? Tango tangango.
Mais mingi so kutena bato balobaka déjà anglais, et surtout ba américain, oyo kabango te baloba what is your name? Bon, sangisa ngo. Oyo tobengaka oyo kabango mingi baloba what's your name? What's your name? What's your name? Mingi ekele. What's your name? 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 What's your name, man? What's your name? What's your name? Faut prêter attention parce que c'est pas un nyo so ba non. What is your name? Mais mingi comment ba what's your name? What's your name? Yaka loka nde biso loba lingala na Kinshasa na bato ba lingala mbandaka ya ningi moko te. Kata ma mikuse mingi. So yo kabanga loba what's your name? What's your name? What's your name? So yo ki name? What? Name. C'est-à-dire que ba tu na kombo na yo. What's your name? Ozongisa. My name is Ote komona. So komona is exaucé. My name is exaucé. So komona is Archie. Oroba my name is Archie. My name is Archie. My name is exaucé. My name is Merveille. Tout comme peut répondre le cola âme. Ou bien I am. Pour que répondre am ou bien I am. Am est la version mukuse ya I am. What est la version mukuse ya what is. Yango bomoni toza na apostrophe a na s. So what is your name? What is your name? What's your name? Au répondre my name is kombo nanga ezali. My name is Archie. Kombo nanga ezali Archie. Am merveille. Nazali merveille. I am Denis. Nazali Denis. D'ailleurs, toko salango lokwa ne na lobiso na loba Nazali. Donc tobenga oyo. Nazali. Et puis oyo tobenga ngo Naza. Donc, what's your name? What is your name? What's your name? What's your name? Au répondre, my name is Archie. Kombo nanga ezali Archie. Topi okoki loba I am merveille. Nazali merveille. Tout comme okoki loba Denis. Naza Denis. Oh, eza ba façon au que répondre. Tout comme père mkuso kolo bara kombo na isili. What's your name? Archie. What's your name? Denis. What's your name? Merveille. Façon soupe koyo kabat bakokyo tu na yo kombo na yo, oli aloba what's your name akoloba can you tell me your name? Can you tell me your name? Okoki koyebisa ngai kombo na yo. Can you tell
tell me your name. Okoki koyebisa ngai kombo na yo. Et puis, on répondre. Alors, oyebi déjà. Prénom na yo, ezali. Na vie normale, boso ozo tambola na batumi mi botu na prénom. À moins que ce soit dans sala, ozo remplir document, sur omoni bakomi first name, c'est-à-dire prénom, sur omoni bakomi middle name, ne post-nom, sur omoni last name, ne nom de famille. Il y a aussi de temps au bakoloba, what's your family name? Et alors, quand on dit au lieu de nom de famille. Family name, nom de famille. Alors, si vous avez utilisé Yakoloba combo ou bien retourner mon combo en anglais. Alors, see you next time, à la prochaine. Kobo salate au aimer et puis au s'abonner à la chaîne Nabiso. Bye.